frère Matou Samuel a eu divorce oyo azakoluka pona nini bande ko basi tina mokolalo ba soufraka ba mona ka pasi na mokilo yo ne loko ye bisengi bolingo ne loko ye sengi levala. Bon te belé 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout vos Zulanda Elengi ya Komba TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonné ba fan nyoso ya Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a la paix ça on vraiment un pandi. Bonjour à mon boss Chipekiama. Je salue mon boss Balobi, boss de boss Babi Chipekiama. Bonjour na ba Elengi ya Komba Congolais TV vraiment. Ramon Azana, chef de chaque topo, il y a pas de soucis, je vais qui a mata, a y bosse, les bosses, y a ni a rien d'âge, donc on va que ça me donne la zaki. Ya boss na biso JP Kiama, eh nzambe na ngai. Ba boss bazali eh. Ba boss bazali. Eh JP Kiama, le boss de boss. Na pesi d'abord bonjour, te ba mbote belé na mo boss JP Kiama, wana na koza ngi saote. Donc na koko le katé sana, na pesa mo boss JP Kiama, boss de boss. Frère Matou Samuel a eu divorce oyo azakoluka. Pona nini? Ba ndeko basi tina mokolalo ba soufraka ba mona ka pasi na mokilo yo ne loko ye bisengi bolingo ne loko ye sengi levala mbote ba papa ba mama ba ndeko mbote ba rando na ba randonets mbote ba toyo ba lingaka rando na ba oyo ba lingaka rando te mbote ba jeune garçon na ba jeune fille mbote bana mike na ba bébé mbote ba Saint Anwarit Saint Thérèse Saint Ingrid Kabo liboso na ko souhaiter mes condoléances na ndeko na biso frère Matou Samuel pe na famille ya ndeko mosi mosi na ye oyo awuti ko tika biso pe na peuple congolais nyonso na ba oyo ba yebi en tout cas ndeko na biso Matou Samuel a eu divorce oyo Azako Luka, sans que le cas de tribunal, sans que moi si a soit disaye, sans que li kamboza. Na yebite soki li wa yandeko moi si, et zali na maboko yandeko nabiso Matou Samuel, to et zali li wa moko normal na maboko yandzambi. Mais, et logo na koloba ke, bandeko basi ti na moko lalelo, ti na moko konabiso, ti na moko lalelo, ba mona pasi ya ndenge na eloko yo esengeli libala na mokili mobimba ezala na Congo ezala na Afrique ezala na poto ata tolobaka poto eza mboka basi me ezaka kama loba ya pamba basi baza komona pasi partout siko na ba mboka neti Congo en tout cas ezali pasi makasi ba ndeko basi ba monaka pas ya usakalate. Alors, o zala lisusu, mwasi ya mutu moko boye, mutango sikoyo abonga, mutango abandiko bonga, to abonge longina yo, to azali politisyen, to azali na mbongo ebele, e zali lisusu pas ebele kwe kozala, mwasi ya mutu pamba, ya mutu, ya pusu, ya mutu, ya porter, to ya mutu, ya boite. Yango wana bandeko basi bazali penza na pasi ya kusakana te. Botala ndeko na biso Matou Samuel biloko histoire leka oyo tolanda ya ndenge na ndenge na mwasi naye. Na kanisa bomonaki azalaki prêt pona kosala divorce na mwasi naye. Bon, makambo ya fami na bango toyebite tokokipe kokota. Mais eloko ezoko la tsaka ke bomona basi ndenge bamona ka pasi sikoyo ndenga zawana lelo yo ndeko mwasi azali susute ndeko Matou Samuel azana mabwa sikoyo soki azalaki toujours na posa ya divorce elingi koloba ndenge akufi wana sikoyo akomi na kimia parce que azui divorce sans koleka na tribunal sans que batuba la tsemi sapike o boyi mwasi lokola ba pasteur nyoso lokola batwa ndenge na ndenge
mais na batonet biso toujours to salaka attention pona kolande yango toyeba makambango nenge kende mbala moko pete la kokolo ba ndeko na biso abomi mwasi na ye na kokipe koloba teke soki nkolo mtazuye mais loko na kokolo bake basi ya bato mbongo basi ya ba politisien basi ya bato ba yebana soki mobali na ye alingi a divorce na ye ezali facile koleka nyonso likambo nyonso mwasi akoloba ekozala na ntina te kaka likambo mobali akoloba yango mutesa na ntina meme na ba classe sociale oya se mobali soki asalaka mwasi aza na se na ye en tout cas soki ye muta lesaka ndako complet akipaka nyonso mwasi azata na liloba moko te sikoyo na batu oyo na tangi bakonji bato mbongo ba oyo ba yebana bango soki mwasi na ye meme akwei na douce en tout cas autopsie kutu esa na ntina te eloko ezaka kana ntina maloba mobali na ye akoloba soki mobali na ye alobi ke na lamuke na tongo mwasi na nga akendaki kosukula akwei na douce akufi en tout cas mbala moko ekomi autopsie mpona nini po azali moto mbongo mpona nini po azali politisien mpona nini po azali moto ayebana donc elingi koloba ke soki ye muta bomaki mwasi wana mwaye moto atyango na motu eza te tout d'abord soko tungi ye deux questions bato bakogangi elo bakoloba oyoki mobali na ye ye moko alobi mwasi na ye akweyaki na toilette yango akufi tika kotuna ye bakestio bino nyonso bokosala autopsie kaka na maloba na ye mpona nini mpo azali motu moko influent alors sikoyo bino boyebaka te basi ya bato mbongo bango mpe bazalaka na poso ya divorce basi ya bato mbongo bango mpe souffrance oyo bavivraka na mibali na bango ya mbongo ya bapoliticien ya bakonzi bazalaka mpe na posa ya kodivorce vomie akoma na ye moto pamba mais avanda na ye na poto to bisika mosusu mpona kokima motu wana aya kobomisa ye te boyebaka yango te yango wana mpe soki ye alingi mwasi wana akende te akoki mpe kobeta ye mpe mwasi akokokufa sikoyo mpe soki alingi mwasi yango akende soki mwasi yango raison moko eza te akende asalaka mabe moko te bato nyonso bamonaka azali zero faute yango wana akosambela amema ye na ndenge mosusu soki akotinda ye na mboka bapaya te mpona kokutana na ye 3 mois, 2 mois, 6 mois après wana ekomi nde alokele badivorce ya modele na modele yango wana bandeko basi ntina mokola lelo bazali bato oyo baza kosufri se kosufri baza konyokwama se konyokwama kaka mpona bolingo oyo azopesa mobali kaka mpona bolingo oyo alingeli mobali yango wana bozomona bandeko bazali komona pasi bazali kosufri na ndenge nyonso soki toyi na diaspora ndenge moko bakoloba basi oyo ezali mboka ya basi wi bomonaka yango mboka ya basi mpo te soki akabwani na mobali oyo ya ye liboso to akabwani na papa bana na ye to akabwani na molongani ya liboso na poto molongani akei to babengani ye na ndako to bakaboli bango ndako mwasi atikali na ndako yango wana bokanisaka eza mboka ya basi me majorite ya basi wana ntango batikalaka biloko bamonaka souffrance bamonaka kaka na bana mibali bino boyebi yango te bango mpe mwaye baloba yango ezali te mpo soki alobi yango bokoloba na ye ozwi mobali ya liboso nani atindaki yo obenga na ye donc ata azalaki kosufri na mobali ya liboso mpana bino akokaki kokabwana na ye te mpana bino ata bolingo esilaki na mobali ya liboso mpana bino akoki kokabwana na ye te kasi mobali akoki kokabwana na mwasi ndenge alingi en tout cas bandeko basi ntina mokola lelo
ba monaka passe o esengelite ezala tina mokola lelo. Parce que na mokola lelo si to comprana makambo ebele pe to monaka makambo ebele. Na kanisa mutu nyoso sa yeba presque makambo ebele. Oyo e tchaka mobulu to oye kongi ko tchaka mobulu. Mutu nyoso a yebike soki couple ezali ko vanda ezali parce que bazako yoka na bango mibale. Yangwana te bo tchaka foti na mutu te ata aboyi ndeko mwasi aboyi mobale. Me bo inyora kapete ke soki na Kongo kuna mutu akoyi na toilette bo yoka otopsi na munoko ya mobale na ye. Bo sala kapete ke bo moni mama presidente moko azako konda bo lobake ye mabeta kaite ezaka kamaladi mdezoya. Bo lobaka biloko bilobela te parce que tina mokolo ya lelo bandeko basi bazali komona pasi pasi oyo bino na biso toza ya koyeba yango te. Yango wana na sukisi awa botika la malamu. Ciao. Bonjour fidèle internaut de www.elengiakomba.tv. Bonjour, bonsoir balandi nyonso ya Elengiakomba. Congolaise TV. Bon te bele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout vos Olanda Elengi ya Komba TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonné ba fan nyonso ya Elengi ya Komba Congolaise TV. Bonjour à mon boss, on a la pèse en vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, c'est Jipekiama. Je salue mon boss Balobi, boss de boss Babi Jipekiama. Bonjour, je suis à la Komba, je suis à la Komba. Na pesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss JP Kiyama wana na kozangisa ote donc na ko le katisa na pesa mo boss JP Kiyama boss de boss.